Bon, un musicien akoloba bon, moto aza mayele, moto aza na bagage, moto aza na bango akoloba bon, tokoloba vaguement boye ta. Ocomprendre, moto mpenza akoloba bongo te. Batanga ekoma projet, otanga na kombo na ye te, kotanga na kombo na ye te. Nayebi aki aza bainformation na source. So moda obunda na moninga, okomi koloba balangage ya bongo, oza déjà défaite, oza okweya. Mais mwana mboka Pi Roger, koloba ke boza bato ya PPRD wana, eza ye te moto alobi yango moto ya liboso. Bato déjà balobaka yango ke Werrason azalaka moto ya PPRD. Sikoyo na lelo oyo, ntango ye mpe alobi yango, est ce que eza te azoconfirme kaka soupçon moko boye oyo déjà peuple congolais ezala nango na motu? D'ailleurs. Congolywood Award. Congolywood. Congolywood Award. Hein, une soirée de remise de trophées d'artistes et comédiens nyonso oyo baza na kati ya RDC et de partout dans le monde. Congolywood Award ezali événement oyo ekorassembler baartistes et comédiens ya RDC répartis dans le monde na kati ya Dallas na Texas. Lobi Congo Promo defa te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check, check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Okomisi nga te Igela Coiffe Ikote. Hugues La Coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Igela Coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Igela Coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues La Coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues La Coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. Hugues la coiffe Ikote. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues La Coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la Coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics, avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, +447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa, +243 89 91 56 86. 2. Descartes Construction, ata oza na mbongo moke, opération Tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus, bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour na artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Congo promo Raf Ngindu nde na ndenge mabe te. Congo promo, Raf Ngindu aza moto aza na mbongo bogar, aza na bakara danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci sito eumela. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss là. Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues la Coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon sous-bois, dans le 9-3. Référence, salon Hugues la Coiffe Ikote. Votre réservation au 01 41 55 00 00. Bonjour, bonsoir très chers internautes, vous qui nous suivez depuis partout dans le monde. C'est pour moi un grand honneur de pouvoir vous présenter cette émission. Et voilà, l'émission d'aujourd'hui, elle est un peu spéciale parce qu'on parle d'un grand artiste de notre pays. Et lui, c'est le phénomène Werrason, le Ngama Mankanda Werrason Babi. Il y a de soupçons que Werrason veut devenir honorable député. Mais on va en parler avec un de ses porte-parole, Piroger Iboula. Mais avant de commencer, j'ai dit un grand merci à mon boss, M. Raf Ngindu, le boss américain. J'ai dit un grand merci à toi, Cédric Nzamba, ma sorcière derrière la caméra. J'ai fait un coucou à mon vieux Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque, Jeannot Bamba, la pomme de main, I love pomme de main, et à mon vieux, je fais un coucou aussi à mon vieux Jires Mabia là depuis Londres. Je fais un coucou, je fais un gros câlin depuis là où vous me suivez, et aussi à tous nos abonnés de la chaîne Congo Promo TV. On vous aime beaucoup, c'est pour cela on est toujours là à la recherche de l'actualité. Et moi je dis bonjour à mon invité, bonjour mon mboka Piroger Ibuna, bonne santé. Mbote mama Jema Kadima, mbote na bayebanso bozuli bakoya bolandi mwana mboka Piroger manaka maye. Mbote ya lokumu ya lifiki na longola matalatala pe alimemia na mokonzi mwana mboka Werrason, patron na biso oyo azotala nga na ngonga oyo. Mwana mboka Piroger, tout ça parce que toyoki actualité ebele concernant Wenge Musica Maison Mère. Mais avant tout kota na muzindo ya actualité wana, ndenge tolobela makambo euti oleka na kermesse Novelas. Pourquoi kaka il faut Fabregas ndafongo asalaka ouverture ya kermesse ya Werrason, tandis que ya Deplick Pomba Nuance asalaka pe honneur ya Wenge Musica, ya Robinho Mundibu asalaka pe fierté ya Wenge. Mais pourquoi kaka chaque année ezalaka Fabregas? Non, bon, pour votre information, cette année, kermesse dans la Zamba Pla, eza ya Werrason te. Eza homme d'affaires moko Olivier Mukoko, nde moto aluango, donc eza kermesse Novelas. Donc eza kermesse ya Werrason te. Bon, ye so asalaki choix ya Fabregas asala ouverture nango, ye moko ayebi ba raison. Donc nga nayebi na ba raison te, moyen pe naloba mingi eza te. Voilà. Mais c'est comme si eza ya makambo ezoleka ebele lelo mpe na internet. Enfin, tokota na mozindo ya makambo etali nanu mwana mboka Werrason. J'aimerais d'abord expliquer biso qu'est-ce qui se passe entre Pi Roger na ex musicien ya Wenge Musica Lobeso. Bonjour, bonjour. Bonjour. Pesa code, papa. Mais papa, JB Service ezofungama partout dans le monde, tozokende Canada, États-Unis, partout même à Londres, bazela biso kala mingi te JB Service ezokoma na service na bango nyonso voilà. Nabenga mwana eh? Mpo nayebi ke habitude Sami ayebi ke JB Service eza na réel, mais bino bozola prendre ke ekomi na Paris. Awa na biso na Bretagne awa toza nango na Nantes, toza nango na Pontivy, toza nango na Saint-Brieuc, toza nango na Loudéac, toza nango na Angers, na Balema. Sikoyo afongoli mosusu na Paris. I, bamboka ebele boye. JB Service boza makambo, bana poto, bana mokili mobimba, partout dans le monde. Adresse eza moko na JB Service, Sainte-Thérèse na Chili, station Sainte-Thérèse na nsima nango en face en face de la police. Kuna bakangi bato, awa yo okangi koli. JB Service ayuna. Il y a rien, ezalaka ke impolitesse nde moto ezo marcher. Il a choisi le nom de Pi Roger pour chercher la sous actualité quoi. Donc il a un problème particulier avec moi qui cesse de citer le nom de Wenge Musica Maison Mère, Kolobela Wenge na makambo na ye. Donc il n'a rien à voir avec Wenge. Et si Azab na un homme, Koloba Koloba likolo likolo te, il faut citer le nom. On comprend? Ok, Koloba oh bazara bata PPRD, bazara soki ndenge nini, bazara soki ndenge nini. Non, zala mobali. Tanga mpenza ke non, oh mutu boye, otangi, la bamoni olobi. Tango oloba ya kobatama, c'est rien. Pour votre information, petit wana lobeso, c'est mon petit. Puis Roger Mtunani na maison mère. Ouais, parce que aza petit moi uta kingabwa kingabwa. Azali ko ayi koluka mosala epa Bwingi KVKV na biso Bwingi Empire à l'époque. Tango atiki makambo ateka ba ketch. Aye wana oluka mosala epa na biso epa Bwingi. Tina nde ba bakende poto batikaki ye. Alors azalaki déçu. Nde ayi kolelela nga na palais na Barumbu. Nde ngai na quand même Pi Roger nayi kondima komema ye na maison mère. Bon, arrivé na maison mère, asala pe temps na ya bien. Werrason le roi de la forêt apesa bato nyonso tout chance, apesaki ye chance na ye. Et il est le seul musicien na RDC oyo ba fanatique babengana. Biso nyonso tomona na entrée ya Bercy, ntango Bercy ayaki kosala test na maison mère, comment ba fanatique babenganaka lobeso. Batia ye mpenza boye. Bima biso tout tomona. Est-ce que ezalaki Pi Roger moto atina ye bango? Non. Ezalaki kozanga maîtrise na ye. C'était garçon oyo azalaki na maîtrise te, il ne sait pas, ayebi kosolola na ba fanatique te. Alors, ayokisaki ba fanatique soni, yango babengana ye. Alors c'est pas akoki kosapprendre na kombo na nga te. Donc bo comprendre ye, nga na sina loba eza ba perte de mémoire. Moi je comprends. So moni moto akomi na ba niveau bongo eza ba perte de mémoire. Et vous devez comprendre que nga na loba déjà il est déjà mort musicalement. Hein? Akufa da musicalement. On comprend? Akufa musicalement. Voilà. Perte de mémoire, est-ce que abosani nini pour traiter de moto akomi na ba perte de mémoire? Abosani maloba zolo eza suna eza cadré te. Ba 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 ta perde. Omoni wana ba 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 ta perde. Okende bango wapi? Est-ce que moto akoloba bon? Un musicien akoloba bon? Moto aza mayele, moto aza na bagage, moto aza na bango akoloba bon, to akoloba vaguement boye ta. On comprend? Moto mpenza akoloba bongo te. Batanga ekoma projet. Otanga na komona ye te. Otanga na komona ye te. Nayebi. Aki aza ba information na source, so moda obunda na moninga. Okomi koloba ba langage ya bongo, oza déjà défaite, oza okweya. Mais mwana mboka Pi Roger koloba que boza bato ya PPRD wana eza ye te moto alobi yango moto ya liboso. Bato déjà balobaka yango ke Werrason azalaka moto ya PPRD. Sikoyo na lelo oyo ntango ye mpe alobi yango, est-ce que eza te azo confirmer ka soupçon moko boye oyo déjà peuple congolais ezala nango na mutu? D'ailleurs, olobi bien soupçon. Olobi eloko eza réel te, eza soupçon. Donc moto aza moto ya mayele akolobela soupçon te. O comprendre? Donc moto aza moto ya mayele akoloba eloko na preuve. O comprendre? Donc je salue chef Pico Mai nom de Lisboy Fondation quoi. La charge, il va bien la charge. Donc et par là je tiens à saluer le phénomène Ladi Sobe na Paris. Ici aza kuna donc na ba Na ba, ba Didier Nzongo, na bato nyonso tout boza na Paris, je vous salue. Donc, moto aza na bango akolobela soupçon te. Voilà. Mais il s'est dit, il paraît que alobi, à part koloba na makambo ya PPRD, Lobex azoloba pe que yo otongaka Werrason epa na otongaki epa Nati Lokole. Mais quand ekomi deux fois makambo ya kotonga, est-ce que eza te ya solo pena Pi Roger akenda kotonga pe patron na ye quelque part? Non, eza que eza d'abord deux fois te. Ya liboso eza wapi? Ya liboso eza maître Mobo aloba ke yo otongaki ye na Alimbonda. Non, maître wana ezalaki campagne moko basalaki mpona kodestabiliser Pi Roger. Ouais, Pi Roger yobi kaka tozanga ba jaloux te. Yango moni Fabregas na pesaka merci ndenge ayemba je bénis mes jaloux. En tout cas, je bénis tous mes jaloux esika boza bopambwama. O comprendre? Donc ezalaki na mwa ba jaloux na moko bazalaki baluka bakweyisa nga na Wenge Musica Maison Mère. Sikoyo bamona ye kaka esimbi te. Alors mpo na luka likambo nde bautiliza maître wana alobaki epuis Roger atongaki, mais maître yango mpe kuta asenga ndenge ba excuse, donc eza yango na sens te. Deuxièmement, Nati Lokole akufa te, aza vivant. Ye atanga komba Nati Lokole, mais so boke pa Nati Lokole boyebisa ye, donc so boke pa Nati Lokole boyebisa ye omaki Nati Lokole ayebisanga petit wana aza na perte de mémoire. O comprendre? Petit wana aza perte de mémoire. Mwana mboka Pi Roger, Werrason, actualité na biso ya makasi ya lelo eza que Werrason nasalaki émission na Makaba ya ba mois eleki. Makaba alobaki que Werrason akopostule te, et puis na ebandeli mpe bobandaki koboya que Werrason akopostule te, eza nango kaka badepute mosusu nde bakopostule. Mais lelo tomoni Werrason candidature, tomoni wana Werrason azopostule. Changement wana eza di ya quoi? Non, sur demande à peuple, demande à population, peuple esengaki Werrason apostule. Vraiment bato baderangeaki mwa mingi, bato babi Werrason topesa bato ba confiance ebele, bato ebele bazali koleka awa baye koloba, bada koloba, topesi bango confiance, mais batrahir biso. Est ce que Werrason yo moko ozwa makambo ya mete? Bon, Werrason atalaki, Werrason aza ministre peuple, ayokaka peuple. Yango moni Werrason abi bon, naosala besoin na peuple, nakokosa posa peuple lokola babi nga na représente bango, nalobela bango. Alors yango moni le roi de la forêt a postulé na provincial, Igwe Werrason a postulé na provincial. Donc lelo oyo Werrason apodi Kimbanseke. Mpo nini choix ya Kimbanseke au moment où Werrason aza mwana Bandal nde biso nyonso toyebi? Et pourtant Werrason mpe akokaki mpe kozela apostule mpe na députation nationale, et mpo ani mpe ake na provincial et kokóma mpe kuna na Kimbanseke, puis c'est trop loin, population na ye ya Bandal, bapublic nde bazala na ye, bamona kokola na ye. Pourquoi choix wana ya Kimbanseke? Pour dire que Werrason aza patriote, aza mwana kaka ya Bandal te, Werrason aza mwana Kinshasa, ya Congo mobimba. Okomba soki Werrason aponi Kimbanseke parce que commune lokola Kimbanseke bayaka Congo, bayaka Congo te kotika bato. Commune ki lokola Kimbanseke baya mpe na besoin bavivre bien na Congo lokola bato nyonso tout. Alors esala lokola bato basala lokola babosana Kimbanseke. Yango Werrason alobi ke ye abosani Kimbanseke te. Werrason akei vers bana Kimbanseke. Donc boyeba ke bana Kimbanseke basepeli danger. Tomonaki wana concert tobetaki dimanche na Njili, na kermesse ya Njili. Igwe Werrason atunaki kaka ke non, est ce que bana Kimbanseke esali na postule awa bokovote nga bato tu? Donc ezalaki plaisir na bango bamona ke Werrason aye vers bango. Mpo nga mpe namona Kimbanseke, nga namona Kimbanseke, nga nakoli mpenza na avenue Zobia na Kimbanseke, nga natangi na ekole Bisikila Biampasi, nsima wenza ngandu wana kaka ndeti omata cimetière. Ngai nasakani na babitaditadi na baveni Mbinza na baveni Ngunza, donc babisika nyonso to wana bakote nga asakani, bakota badokolo kote Pi Roger asakani, nakolela bakota. Donc nayebi Kimbanseke, nayebi ya Kimbanseke eza baproblème ebele ozosenga bazwa balobele lokola Werrason na ye vers Kimbanseke. Vraiment merci leader na nga, merci patron na ngai mpo na simplicité ozalaka nango ndenge oye vers bana Kimbanseke. Mama, vous savez toza na bakonzi ebele, nani asa mona mokonzi moko akoti Kimbanseke? Est-ce que choix ya Kimbanseke wana eza te parce que kuna population baza na bango facile ya kopesa bango biloko mwa boye, genre okopesa eloko mwa moke aki avote na ye par rapport à bana Bandalo, ata baoluka ye mosusu eloko mwa boye consistant mpo bakee bavote? D'ailleurs, vote eza loba wana ke mpo moto avote, fo bapesa eloko, non. Moto akovote d'abord moto mpo na bolamu na ye lelo na lobi, parce que lelo bakopesa loso, bakopesa polo, bakopesa mbongo, mais lobi avenir no eza nini? Ocomprendre? Donc bavote wana ya kala, non. Bana Kimbanseke d'ailleurs bayebi ke Werrason aza na ye musicien moko modeste. Werrason aza na mbongo te. Je salue Doma la star, Lisboy Fondation, ocomprendre? Donc Werrason asentir mpena ke non, Igwe aza modeste, Werrason aza modeste. Et je salue mwana mama ye tobengaka Mosantu Martini, Mosantu mwana mama, donc la chérie, le cœur de Ladi Esobe na terme ya théâtre, petite sœur adefendaka Lisbonne na ndenge ya bafrançais, bamayele ebele ebele. Martini Mosantu, je te salue, ouais. Élection ya Werrason, est-ce que kokende, nayebi te, Kimbanseke oui, Kimbanseke oui, mais au début déjà bato babandaki tobandaki kosuspecte, tobanda ondima te ke Werrason alingaka azala député. Lelo Werrason député, tomonaki mwana mboka Zakari Bababaso ayelaki biso, parce que uti oloba quelque part awa, uti oloba quelque part awa que vote eza commerce te, mais mwana mboka Zakari Bababaso ayelaki biso na élection passée fimbu o awa eza makambo ya nini, o fimbu tokobeta fimbu na parlement kuna, mais il est parti et puis tomoni na biso mpe fimbu yango te. Ye moko akóma na ye kodondwa na bajeep na ye, banani na bango bapesaka badéputé. Est ce que Werrason, ndenge alobi lelo ke bana, tellement ke population na ye ekovote, balingaka ye, est ce que akosalela population wana to akokende ne mpe kaka kocroiser les bras comme font les autres députés? Premièrement, Werrason d'abord, ntango aza na député te, Werrason boyebi ye ke alobaka. Werrason na seul musicien congolais oyo ayemba, adénonça badéputé corrompu, ayembela banzembo ya badéputé corrompu oyo Werrason abaki badéputé misusu na parlement. Soki balobi "Qui sont pour?", ka ye wana atomboli mosapi, "Qui sont contre?", atomboli lisusu, "Qui s'abstiennent?", atomboli lisusu. Werrason adénonça bacomportement badéputé misusu ya olala apongi na parlement. Werrason atuni: na butu ozalaka wapi mpo olala? Ntango yo oza kolala na moi na parlement, l'état baovote baloi, na butu ozalaka wapi mpo olala? Ocomprendre? Werrason adénonça. Werrason na seul musicien, bamassacre, baguerre oyo esalama na Congo, Werrason ayemba nzembo mpo na koboya bamassacre na Congo, adénonça. Werrason na le seul artiste musicien akendaka vers baréfugié esika bitumba ezali. Werrason ake kobeta concert, abangi nano te uta etumba. Werrason auti, touti Bunya na Ituri, avant même tokende yai affrontement, mais tant tokomi kuna, Werrason ake pa azwi mbongo tout oyo azwaki na concert wana, ake opesa yango bandeko na biso oyo bazalaki baréfugié. Ocomprendre? Pour dire que Werrason aza artiste musicien ya peuple depuis kala. Werrason ya musicien ya peuple, azalaka toujours vers peuple. Yango moi peuple mpe alingaka ye mingi. Donc mutu akokabola peuple na Werrason azalaka ne te. Moto akabola peuple na Werrason akozala te. Espérons que Werrason akocontinue kozala motema malamu ndenge olobi, ndenge asalaka. Espérons qu'il va faire. Ngai Jemima, hein, Kadima, motema malamu babotamaka nango, bakóma yango te, babotamaka. Ocomprendre? Mpe c'est pas tout le monde abotama leader. Leadership babotama nango. Werrason abotama leader sur tous les plans. Yango mona makambo nyonso Werrason asala esimbaka kaka. Werrason a leader sur tous les plans, ocomprendre? Donc motema malamu babotamaka nango, mama, bakóma yango te. Yango wana omoni, même si Werrason akomi député, akochange ne te, mpo député nde kuti Werrason a lelo eleki na mpe badéputé, mais azosalaka volonté ya peuple, omona? Voilà. Na nous le Congo, on retrouve combien de députés? Est-ce que Werrason aza candidat ye moko ou soit bacandidat mosusu mpe baza na nous le Congo? Nayebi soki bacandidat baza ebele. On a honorable Papi Mvula, très sage, très intelligent, azali. Toza na bave na biso bastani Saki, très intelligent, grand cadre na OCC. Toza na bato lokola bajimi Chamala, toza na bamama na biso Sideji Mampata. Donc na mwasi ya Wera na ye moko Wera, bango surtout badéputé. Na biso sikoyo Mampata akangi kitambo, ma pasteur ye moko akangi kitambo wana mpenza mpo eza ndako na ye, ocomprendre? Toza na bato ebele, ba Jimmy Chamala, toza ba Grégoire Minga, toza na ba maître Serge Baku, donc baza ebele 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 ebele. Affaire kosila na bawenge, tomona kosila ekomi mete kosila Werrason nde ekotisi nango ye na politique, soki kosila bato mosusu esali ke baalbum ebima susu te, kosila Wera esali ke apenche ne na politique. Yo oza mocoli monene, ozotyola bato me oza employe komba Werrason, ozotyola no ndeko na yo, ozotyola mamu wani, ozotyola. Ah, tika boza motema mabe. Ah, mamu wani, eh. Yo ozotyola. Yo moye bino bato basila, bato bamoswana, bakoswana na fanatique, je te bloque. Oh, mais avant tokota nao na je te bloque wana nga natuni yo nao question, est ce que kosila Werrason te moto ememi ye kuna, ou soit Werrason akocontinue mpe kosala musique na ye comme nde asalaka chaque année? Bon, je te bloque pas, je te ouvre. Donc pour répondre à cette question, Werrason akosila na terme nini? Parce que bayebaka musicien asila, na explique bino lisusu mpo oyebaka musicien asila, bayebaka musicien asila 1 na album. So misa bimisa so album te nde boyeba misa sila, parce que toza na bashaka Congo, toza na baraja kula, toza na bamandundu, bave na biso mandundu wana nani Shora Mbemba, toza na bapapa Lutumba atikani miziki, toza na baorchestre ebele bimisa so album te, toyebi ndenge esila, bamisa basila. So ngo oyeba misa sila, avoyage su te, atikaka kobetaka na babar. So moi misa mo atikaka na kobetaka na babar, na babar asila. So ngo basu misa sila, bamisa balongwaka te na orchestre yango, bakangama bakola. Biso bamisien balongwaka te, seke solidarité bayebi eloko nini bango balanda. Nuna bazobanga lupembe eza te, sa bakei diu, sa bakei diu, baobanga yango, bazodindama, bakangami kaka, tonuna kaka wa bamosusu babimi na balibandi. Yo ozomona misa bimi libandi, misa bimi libandi na orchestre, bamosusu na basuki ya pembe bakangama, biso kaka wa tozali awa kaka. Sikoyo ya bino mpe bana na bino ba jeune garçon wana, sikoyo nde Werrason akoti na politique, sort na bango eza nini? Musique ekocontinue sans Werrason, ou soit bango mpe baluka bamakambo na bango basala? Werrason aza bien organisé, c'est un artiste très bien organisé. Ndenge aza na makambo wana, musique osila te, il est toujours musicien, abeta biso toujours musique, il est bien organisé. Basuppliant pourquoi bazala? Basuppliant bazala mpona nini? Donc Werrason aza wana, il est le coach, a coaché bien la musique et aujourd'hui il va aussi très bien coacher na mambo etali politique ya mboka na biso. Akobimisa ba jeune moko oyo baza na volonté, parce que mboka na biso eza na besoin ba volontaire. Mboka na biso eza na bato ya mayele ebele, mais mboka ezo avancer te po ani volonté eza te. O comprendre? Mboka eza na bato ya mayele ya danger mboka oyo, mais volonté ya kobongisa mboka eza te. Werrason sikoyo alobi à nous le Congo, Congo eza ya biso, aye na ba jeune mpona oyo baa na volonté mpo basala, tolingi changement. Voilà. Ok, tolingi changement. Mon mboka Pierre Roger, en parlant de changement, lelo oyo bino nyonso tu bowuta nzete moko. Malgré ba branche ebima nango BCBG na, ou BCBG na Wenge Musica Maison Mère ewuta nango ka esika moko. À par rapport à makambo ba audio oyo ebimi lelo ya papa chéri na fanatique na ye wana, bato mosusu baoloba que eza G ya Vieux Quadra, Fally Ipupa na Werrason nde basali yango JB Mpiana. Vrai ou faux? Soki vraiment moto akwesami mpona jemo basali, seke aza charismatique te, seke aza prudent te. C'est faux, c'est faux et archi faux. C'est normal, boyoki voix ya moto abengaki na ndenge azosolola très humblement, fanatique azopose posa na ye parce que c'est son droit, ezalaka bongo. O comprendre? Boyemba yango ke non, public nde na Nzambe bango nde batémoin na ngai, nde boyemba yango. Lelo bokomi kogangela public, bokomi koswanisa public mpo aréclamer droit na ye. C'est pas bien. Botika koluka ba raison. C'est pas bien, il faut kosenga public pardon. Soki mpena moto oza musicien, il faut s'excuser devant public. Est-ce que papa chéri nde se comparer na bana ok na Zaiko Langa Langa? Est-ce que ça te parce que ye wenge na ye eza nde niveau mona ba bana ok wana? Ah, eza niveau mona bana. Ya niveau mona bana. Eh, c'est ka eleki wenge. Ya niveau mona bana ok. Bana ok est-ce que beta Jesus. Bana ok bimisa album. Ya niveau mona bana ok. Mpo nga Piroger naloba yango, Jemima naloba yango na ba différents émissions na baki wana eza orchestre ba ces années là. Bango niveau na bango eza ba Chaka Congo, ba Raja Kula, ba nani, ba Marai Marai, ba nani wana donc ba OK Jazz, ba bana OK, ba Zaiko eza ba album, ba orchestre bimisa so album te. Tango nalobaki yango bato bamona nga faux mais lelo ye moko aconfirme yango. Ye moko aconfirme que niveau na eza bana OK, niveau na eza ba Zaiko mpo na album. Abimisa album te. Et bon, eza problème na nga. Ya problème na nga te, je te bloque. Ouais, je te bloque. Mon mboka pur, je te commis na, presque na suka émission na biso. Et voilà, déjà, basango ya Werrason, et puis orchestre, ba, ba nouvelle eza nini, bokende wapi, concert nini, bozo prévoir nini en coulisses déjà. En tout cas, j'ai mis ma kadima na sepela trop na, na émission, na interview, interviewé nga. Projet de société na biso naloba yango mpenza nde nalobaka. Mbote na bino banso bozwi libaku ya bolandi mwana mboka Pi Roger Mokomwa lelo manaka obasango bosengi kosimba te elombe mobali mwana mboka Werrason alanga nzembo ya ntalo ya Afrika ya ngele mpe ya ntando alengeli mpo ya bino na poso moye mondule yoko ya kafukafu moye mokozwama o etando ya la Zamba Playa kuna tozwami bongo na Kermesse Novelas wapi esika mwana mboka Werrason akobeta mokolo mwa mposo kuna mpo na kosepelisa bayi mboka mpe bafana nyonso ya mindule ya Congo. Bongo basango esoko se kosimba te aza komilengele na suka sanza ye mpo na kobwakela biso moboko to mpe coffret ya baclip nyonso tu to mpe bilili nyonso ya loyembo mikolo sango mya mposo ya mwana mboka Werrason. Na kati ina atieli biso matabisi to mpe bonus yoko tobengi na nkombo formidable eza koya mokili momba bokosepela mpe bokobina na malinga ya mwana mboka Werrason. Sombele suka bisanga, baloba suka bingwele, maluku suka Kinshasa, tala wapi tokomi na suka basango mataki mwa Son. Mbote na mama Beni, mama na biso ya Bikapi, balobi awa toza na kati ya Bikapi, New Bikapi. Donc en tout cas oza na fête, oza na conférence makambo na yo nyonso tout, yaka noka awa, makambo nyonso tout eza nango carré quoi. Vraiment numéro ya Pi Roger eza 09 98 12 30 62 09 98 12 30 62. Mbote susu na phénomène Ladi Esobe azotala biso en direct à Paris na ba Didier Nzongo na ba Diezola, hein, na ba Massa tout boza kuna et merci sous na Martini Mosantu pour la patience. Voilà. Voilà, merci beaucoup, moi, Mboka P. Roger. Ça, na, na remercie beauté na ote wana na sa fou. En tout cas, moi, moi, so, j'ai mis ma vraiment na habité. Vraiment, mikolo beauté sous vraiment na habité vraiment dans Raf Ngindo, un bon journaliste. Est-ce que t'as là, limbisanga non, pardon, hein. T'as non, ba journaliste à boyer. Na beauté à boyer. Mais azoloba avec sagesse et intelligence. Mais ma bolin, likwanga nzala mwana ndakala. Pourquoi nini ozalaka boye? So nzambe asali yo lokola ba jemima oyo, mais tolinga tolalaka pongi te. Hein? Tala mwana kitoko boye lokola mwana popi, mais aza sage. Osenti ba question, osenti ka osa carrière avec intelligence na bénédiction nyonso tout. Mais ma bolin, hein, mwana osali makwanza, ouais, osali nani? Osali Karine Makwanza. Mwana bato a postulé pe ye pe, ye pe député. Mal à la tête. Mal à la tête. Donc, nayebi se zunguluke na zunguluke. Merci beaucoup, mon Mboka Pi Roger. Et moi, je dis un grand merci à mon boss, M. Raf Ngindu, le boss américain. Je fais un coucou à Yves Pan et aussi à Raïs Kangi. Je dis un grand merci à Cédric derrière la caméra et aussi à vous tous qui nous avez suivis. Et moi, je vous dis bye bye et à plus à la prochaine. Voilà. Restez branchés. Eyindi eza ya koyinda. Nakoloba te, ehe, lisanga ya banganga, lisanga ya bana Nzambe, sese Selola. Selola toujours, Peshanga Exil, moi lilobeke sanga bien. Eh, Ça, babi, c'est bien. Babi bana Dallas tozoya ti. Tozoya, tozoya na Congo Luda wa. Babi toloba mingi te po toyebi tozoya nde mosala. Équipe eza costaud mais ba musu bomoni bango te bomona bango. Babi tozoya kosepelisa bino. Bolobaki, bolelaki, bozelaki biso mingi, tozoya vraiment. Cette fois-ci, ou jamais quoi. Tozoya. Bana ba le 5 août, bana août nde basangisi makambo eza ya koyinda ti. Toya. Dinana. Okoloba te? Ah oui, événement eza ya biso bana août na bana Dallas. Je veux dire, tozo fêter ensemble na bino. Ah oui. Bana Dallas, bosomba ba billets. État nyonso ya Amérique, bosomba ba billets. Spectacle ya show et puis tozoya mpo baremettre biso batrophée na biso oyo tozomérite. Donc nazobengisa bino nyonso bosomba babillet partout bisika nyonso bozali. Congolwood Award nulle part ailleurs. Boya epa. Clément c'est chaud. Clément chaud, mwasi ya mbinga, mwasi ya mbinga, hein? Mwindu pete. Alors toza na basara, toza na ba junior Kombozo junior. Olobi. Ouais, Congollywood nga nde tolobi. Donc le 5 août déjà toza na kati ya Dallas. Voilà. Donc le 11 tokutani contact Clément Chaud. Hein, yoyebi kaka Clément Chaud dans Dallas. Bato ba billet po ezosila. Bato ba ezosila. Bosomba billet, ba billet, ba billet. Bozwa ba congé. Mpona le 5 kokoma wana na kofeta anniversaire na ngai. Mais Sarah Matiala Mantioni. Mantioni. Dallas elali eh, Dallas elali po équipe nationale nde ezoya. Babi tomona mais oyo toye nde Dallas. Bana Dallas. Biso tokendaka na biso partout hein. Ah oui. Tour oyo Dallas. Eh, mais Texas. Donc Texas ezoyinda bana Dallas, i bana Dallas. Ah, ben, je crois que ça va brûler. L'événement, c'est le 11 août. L'événement, parce que là, on va nous remettre des trophées. We're gonna come very soon to get our own trophy, the awards. Then we are coming to Dallas. Nakoloba mingi te, mais événement ezali le 11 août. Nde eza événement. Mais biso déjà ba le 5 neti kaka tokozala déjà na Dallas. Rien à dire. Congollywood, bosomba ba billet, bocontacte Clémence Chaud, bosomba ba billet, bato mpe ya bisika bisika boya parce que ça va chauffer. Ezaka bana Dallas te, bana France mpe to bana Belgique, bana Canada, bana Suisse, bana Angleterre, bana Canada bakoya ebele. Bana Canada. Junior, oyebi ke nayoki na bato ya Brésil baoya. Herman Kasa bengi nga lobi soki okomi nga na ye. Oh, Herman Kasa akozala. Mwa Mulopo akozala. Ansu Luzolo akozala. Videlo akozala. Kalunga akozala. Sila akozala. Ariashu akozala. Mode. Eh ben ça va, ça Mais va. tozofete président, tozofete ici le 5, dinana le 8, la cadette de la famille. Le Donc 28, ye hein. le 28 tozofete ensemble. Donc Eh, oya Ah, ebele Nzambe. awa Nzambe, nani aozanga okota? Nani Yaka no. akozanga oyo nalingaka selfie na black and white. Eh. Oh la douce. Chika. Oh, Kimi. Chika. Congollywood Hey. nde makambo, Congollywood nde makambo. Chika ko. Chika. Oh, ba fille. Ben, ba, tozoya Très kofete bien. tozoya kofete mokili ekomi na suka film botali film cartonné ezoya kozwa mpe trophée nango. Oui. Film mokili ekomi na suka tozoya kozwa batrophée na biso en tant que le bon travail que nous faisons et on vous prévient qu'on sera de retour chez nous parce que nous on y va, on rentre aussi. Voilà. C'est Lola toujours, c'est C'est Lola. Rien à dire, Clément c'est chaud. Oh, papa Sam Mbengi, Clément c'est Mbengi. On est ensemble, il n'y a pas de souci, rien à dire. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous. Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion, awa, ezali nde kopela moto. CPLA, CPLA, CPLA TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt.